Somoni tana ya lokuta wana na yango su te. Vivre mes rêves, na boyi na boyi na ko ko rêver rêver rêver. Non, na fa vivre rêve na nga. Na ki na rêve na koma poto, oui, na moni mbanza c'est bon. Na ki na rêve na bota moi mwasi moi liboso, oui. Grâce kaka nde nakanaki nde mpe naboti mwana mwasi mpe mwana liboso. En plus, elle est très jolie puisque sa maman, en fait, ah, bandoki oyo abota mwana ndundu, ezwa bino temps, ezwa bino temps. Nzambe apambola ngai na une bénédiction, mwana mo kitoko, mama mama, mwana mo kitoko. Donc bolukaka à tout prix ntango obiki aboti mwana ndundu mpona zwa foto ya mwana ngai na tia internet, bolia ye. Never, bokomone te, nakotya ye mpe te. Boti bofinga ye nyonso bolingi, bokomona ye te. Nakotya ye mwana na nga te, nakotika kopublier ye te ti ata takosa 10 ans. Bocontinue bopasa te, bosouffrir na ndambo, bosouffrir ti akosa 10 ans nde bomona ye. Po ape publicité te, naosalela ye badiable. Soki mama songisongi, naokotela sikoyo na privé, na explique kaka deux choses: longola elongi na nga. Soki longola na nga te, na osalaka babloquer YouTube na yo, yo na obloquer ma YouTube na yo, na okotama, na osalaka YouTube nde ozala bloqué. Comme ça, la prochaine fois, so elongi na nga, tia na babêtise na yo. Bato te, badiable tosala noka Facebook, otya bilongi ya bato, tala bavi. Mama songisongi, tia elongi na yo te, ndoki oyo etungisa bino kaka. Bademo ya suivi, bademo ya contrôle, bona biso boyeba akoma nani, avandaka wapi, asalaka nini. Noka soki osali bonde, eduki nga, etuti nga motema te, eduki, ebeti nga motema, duk duk duk. Mpo nazala na répondre bango sia bato wana otiana na calcule bango même pas 30 secondes. Nga calcule nanga mutu na internet, nanga mutu na ocalcule te, namonaka mutu te oyo nga na ocalcule. En vrai, namonaka mutu te e na ero ero bato baluka vie na internet. Nanga mutu na calculaka te, mutu mpa malonga na internet aza te. Nalobi yango na marché, bamona nga te, baosanga eloko te. Po ata basenga baémission, bafinga, je m'en fous. Baza biloko te, bana eloko ebetanga motema te. Na viva nyonso, naleka déjà, na viva tout, naleka déjà, na sota kala o mbongo, na viva déjà, na lansa bango défi. Moto akoka olongola 20 000 asala te. Bafi yango na ye poto nzala makolo, balinga bamona passeport nanga, bomona yango te, badémon. Mais non, c'est pas que nabanga mutu, nabangaka bato. Nga nabangaka na nga te, nabangaka mutu te. J'ai bien dit, nabangaka mutu te, narespectaka bato, nabangaka mutu te, narespectaka tout le monde. Et alors, comme j'ai décision otika babêtise, bobima vie na ngai ya bandoki, bobima na bo na nga na bo eloko esala bino, parce que boyebi position na nga te, boyebi te akoma nani, akoma wapi, asala nini, abota ndenge nini, aleka wapi. En fait, boyebi nde position na nga te, c'est ça le problème. Miso abi aboti bana ndundu, si je me trompe pas, mpo boyebi position na nga te. Boluka bolemba, na opesa bino nzela wana te, na ofungola porte te, c'est ça le problème. Nakangi yango ngama, nakanga bino porte na moto ya Nzambe, nakanga yango. Boluka porte d'entrée mpo bodétruire nga, bodéstabiliser nga, non, esimba te, s'il vous plaît, hein. Bato bato ofinga nga dernièrement awa, namoni na nga inutile à répondre, parce que nafungola porte te na bona nga compte. Soki actualité bato, alors moi c'est moi, j'ai nasi nabima na nga na monde na bino, monde na bino ya bantsor, bandoki, bato bamvu bana kosi bwa bandoki. Internet eza bato bamisu baza bandoki na ndenge ya solo, basaka batia. Parce que autant bosali moto aimite voix na nga, franchement, wana temps temps te, wana na temps ya koimite voix na nga, koloba babêtise okani yanga. Naloba na mambo important osala na vraiment makambo important eza yango eloko te, epesaka eloko te à part matolo. Donc motu moko te internet oyo akobeta tolo ke ngai baza eloko te. Ngai bavérité baa bango eloko te, baka bango bamensonge, balokuta, bamatu vu kokosa bango balokuta. Ee, sikoyo namoni ntango wana ya lokuta mafendaka lokwa maboke, songi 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 songi. Ntango osali montage na yo, otya elongi na nga na babuzoba na bino te. Bozwaka elongi na nga botyaka na bamontage na bino ya salite bosalaka wana, botyaka elongi na nga te. So bana besoin baview, bana besoin bozwa bato, bosala badelire na bino entre bino na bino. Kotyaka elongi na nga na babétise te, parce que nayebi yo de 1, nayebi yo nanu te, de 2, na camarade no te, de 3, na masuwa na yo te. Donc boluka te bozosala na basale vie na bino ya salite, boluka te bozosala na bavie moko boye oyo nalingaka lisusu te. En fait, boya bato ya distraction, bocomprendre que na kindoki na bino bomoni ke mwana oyo achange vie, akomi makambo mosusu asala, bokoma ocréele nga bilo na bino ya salite. Ozwi elongi na nga, soki mama osongi songi, soki songi songi, ozwi elongi na nga, oketya na bamontage, oketya kutu bato nga na calculaka même pas une minute, même pas une minute ebele, même pas 30 secondes, oketya montage, ozwi elongi na nga. Attends, bokola, s'il vous plaît, bokola. Moto na moto asala vie na ye. Soki mama songi songi, soki na besoin page na yo efulama, page na yo etalama, eza elongi ya Christelle te, s'il te plaît. Nga naza na nga l'échec en fait ya bachroniqueuse nde bato balobaka e bosote nga quand même, hein? Moto wana, vie na ye azosala na mama na nga très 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 précieux oyo naosala na mama na na vie na nga oyo nasi na koma osala. Pourquoi bozosanga baka bandoki mongi bobenda nga kaka na badélire? Pourquoi, Na kindoki na bino bomona ke no mwana oyo achange vie, mwana oyo yango bi te, tobenda ye kaka, tozongisa ye. Ntango tie sikoyo bongo, ntango bato na calculaka même mpo baomona mpo barépondre nga, mpo pesanga kanda. Soki, s'il te plaît, oyo nasalaka makambo osu na temps te, nakalkulaka mpe motu te na internet. En réalité, nana motu akocalcule internet te, motu atuda te, motu na envers na internet aza na ye te, parce que to eza internet te. Donc nga na ovandela nazwi na docalcule jamais mpona mwana nga. Moto motu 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 atutanga motema na internet aza na ye te, motu alengisanga mpe na internet na mwana nga te, motu mpe oyo obanga kolobela ye mabe na internet. Je vous que nalingi à faire na besoin na changer na droit chemin, naobanga nanga mutu te, mpo mutu mpo osangala na internet aza na ye te. Mafinga bafingaka biso, totoya minoko, ofinga soki tofungola minoko eza mabe makasi. Mais c'est parce que nalingi esu te kozosa vie na ngai na babétise, na badélire, na buzoba oyo na bénéficie na ngai eloko te. Oyo ozalaka so ofingi, ozela noka bapesa code. Donc namona ngai, ça ne sert à rien na continue badélire ya bainternet. Alors osali video na yo, ozwi elongi na nga, otie na deux personnes oyo na calculaka même pas. Sikoyo olingi ntango baomona yango, baréagir, barépondre nga Christelle, mpo epesanga kanda, ematisanga mafuta na mutu mpo natelema nasala bavideo na dofinga, mpo nasumuka, nafungola bino porte, bandoki bokota. C'est ça ke bomona nga te. Bona besoin boyeba akoma nani, asalaka nini, akoma wapi. Oza na besoin oyeba vie na nga? Pourquoi nga na bino tosigna contrat? Botika nga tranquille ko, s'il vous plaît. Moto atiaka foto na nga na ye te, na besoin yango te, efutanga eloko te, esanga eloko te. Na sens ya nkombo na nga mokie ekoki mwa 10 personnes, 20 personnes oyo bayebi nga, ekoki nga. Na besoin moto atanga nkombo na nga te. En fait, mpe na nga bapena bato basala baémission, s'il vous plaît, ntango bobetaka masolo na bino oyo ya baekiri patati patata, moto atanga nkombo na nga te. Naboyi, nabona nga moto atanga nkombo. Nalingi mpe motu te atanga nkombo na nga, je ne veux pas. Nalingi na ngai te. Na vie na nga naosala, na makambo na nga naosala oyo eza important mpo na nga. Badélire ya internet ebebisa nkombo na nga, badélire ya internet efingisa mpo bato oyo bakofinga nga même pas, oyo bakotema même pas mpo bafinga nga un jour, mais bafinga nga mpona badélire ya internet. Alors nafingisa famille na nga oyo bato ebele bana famille lokola ya nga te, mais bafinga, bazwa audace ya kofinga famille na nga, bazwa audace ya kotelema koganga liboso ya Christelle. Peut-être na vie réelle, en part internet, banga baganga te, banga baloba même pas, banga batema même pas mpo baexpliquer eloko moko boye na temps normal, na ndenge vie ekendama, na ndenge age. Mais likola badélire internet, bokotanga babétise na bino, bokotanga badélire na bino ya salité. Et alors natika na nga internet, c'est parce que nalingi na nga te namifingisa na buzoba na bato moko boye na ndenge mabe te, niveau ya Christelle te, na ndenge ya vie, na ndenge ya famille, na ndenge ya tout, niveau ya Christelle te. Bamisa ba n'importe quoi mpona osali komba Christelle à cause ya internet, à cause ya monde mo oyo nakotaka na bétise, nakotaka na sentiment, esali kombo na nga, ebebisi identité na nga, ebebisa makambo ebele. Alors nalingi na nga te, nazongi mpo nasala makambo na nga oyo eza important, mposa makambo na nga oyo eza important. S'il vous plaît, bosote nga. Moto atya so elongi na nga na page na ye, nalingi na ngai te. Bwana eloko bopesa nga te, bona besoin baview mpo otango bokende bafuti yo mbongo, olie mbongo na poche na yo. Kotiela nga Christelle te, nalingi na nga te. Moto batanga nkombo na ngai te. te. Naboyi na masuwa mutu te, na camarade ya mutu te, na associé ya mutu te. Nayaki internet nga moko, nabimi mpe na internet nga moko. Moto abimisi nga te, moto akimisi nga neti te, parce que monoko akoloba, tout le monde le sait. Na nango mafinga, nayebi ofinga kitoko, mamutu bakoma bamur, nayebi na kofinga motu. Mais soki na reculer, c'est parce que nga moko mokolo vie, nga moko natali vie na nga, na bénéficie na nga rien, connaissance na bamama solo, na bénéficie eloko te. Internet eapporte nga rien à part kosalir nkombo na nga, à part kofingisa famille na nga. Eapporte nga eloko te, parce que net ekuta nga déjà Christelle Kabeya. Nga naloba yango vérité, net ekuta nga naofutela déjà. Net ekuta nga déjà nataka bijou na kingo, ekuta nga tia da kabelo. Donc esukola nga te, ebongisi nga eloko te. Ekuta nga na kontaka déjà mbongo, ekuta nga da naliaka, ekuta nga nafutelaka te. Alors na merci internet te. Internet, je peux vivre, oui, et son net. Alors botika ozosanga na badélire na bapage na bino. Botiaka moto aimite voix na nga, oimite voix na nga na problème fanatique na nga ou quoi, olotanga bokoimite voix na nga, bosala bavideo mwa buzoba. Mpo ntango esala bongo, epesi baréponse ani po epesanga kana. Bozela kutu te na réagir, je vous jure, non, réagir te, j'ai pas le temps. Temps na nga eza précieux, na temps oyo eza précieux, na ma très important ya kosala ke korépondre bato. S'il vous plaît, moto atia kombo na nga te, nga kombo na nga te, elongo na nga tia na page songisongi. Osomona nga minute, oyebi nga, osomona nga. Ozosola na nga ata bonjour, non. Alors pourquoi kozwa elongi na nga? Bato batala yo, otyongo na soki na soki na eh osala babwaki ndoki na bino, bino na bino ko. Alexis Mutambai, merci mon frère. Osala bakindoki na bino na bino, s'il vous plaît, s'il vous plaît, hein. Boluka atupi kobenda nga, kozosanga na babuzoba na bino. Non, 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 j'ai pas le temps. Nakoma responsable, nakoma maman. Et alors na éducation ya mwana oyo, il faut napesa, il faut napesa ye, il faut na préserver réputation na nga, nabatela mwana na nga. Alors j'ai pas le temps. Bwa bandoki na kombo ya Nzambe, boza bancor. Boluka obenda nga kaka pwani, Boluka obenga non, non, na temps na bino te. En fait, nasali video mpo na ofinga bino te, mpo na na temps mutu te, nakalkulaka nga mpe mutu te, nalotaka mpe mutu te, nalala, nalotaka mutu te, nakalkulaka mutu te, nakalkulaka vie na nga, mwana na nga, makambo na nga, c'est fini. Alors mutu na mutu asongi songi, soma songi songi. Non, après video oyo na page, non, non, expliquer yo deux mots, non, fingo te carrément, kotiaka elongo te. Na besoin nango te. Na Nzambe alimbiso soki yoka nyoka motema pasi mpo bamona nabimiselo, olingo ondima te. Et alors, comme nalingi na ngai te moto asala mama na nkombo na ngai te, je ne veux pas. Botika ngai ye abaka, laisser les morts enterrer leur mort. Nasi nakenda, esili, esili. Mobutu akufa ti est ce asekwa? Asekwaka te. Donc botika ngai, natika, nabima na ngai, parce que internet, y a rien de bon, y a rien de spécial que de bêtises kuta. Donc naoya na ngai sur internet te, na bo na nga na bo vomiake nango, osala mosala na ngai, nasala nga ta konettoyaka baimmeuble, kosala kotandaka bambetu, kenda ozonga na internet. Rien de bon à part matolo, rien de bon, kaka babêtise, bainsanité. Alors décision otika buzoba, botika nga ko bobendaka pwani, bobendaka pwani, bolingi kaka bosanga na bêtise. Point nini boluka nini? Comme nakangeli bino baporte nyonso, bomona nga su te. Ata bobeti na bamiroir na bino kindoki, bomona nga su te. Bobi te, toluka ye. Botika nga ko, s'il vous plaît, naboyi. Nga koma yango osambela. Nabona nga. Internet eza kindoki. Internet eza kinchor. Ozo imiter voix mutu, pourquoi? Na but nini? Oyo bino bo imiter voix na nga na but nini? Na but nini, pardon? Na but nini bo imiter voix na nga? Ntango sikoyo bosali bongo mpo esani? Bozanga na réagir. Po ntango epela moto nga na réagir. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, ba boss bazali, eh ba boss bazali, eh JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, ba boss bazali, eh ba boss bazali, eh JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.